nga nasukaka de kombo na benga ebuka kaba bomba epesa kanga ikimia tango nga na bela kae de kombo na benga ebuka kaba omba o ebesa angai kimia tikanga na yema esoza malamu tikanga na yema esoza malamu yo pona nyoso sali na bomo ina nga Ronick Lukombo nazali personne vivant avec handicap et nazamwa na liboso na botami na papa Lukombo ngainde papa na boti mwana oba bengi frère Ronick Lukombo mono kumba munu kumba Benadiela Denise mono bota Ronick Lukombo ezaki le 20 février nde mkolo na bota maki et nazali na 5 leki obalandinga na sima na botamaki na mboka ya makanga et na tangu wana papa azaki na makoki parce que azalaki commerçant asalaki voyage wana na ajwana na za deja na ba ina nena ndambu papa Boaz na keia okay salamu bemu malamu. Voilà, na koma ko senti ba malaise na zoto et na koma ki kolela lela. Na sante ki ba fièvre matinga nde esenga ki ba memanga na ba médecin ba salanga ba examen. Nde bayaki ko découvrir nga nazaki na ba bibon mibale ya kati et voilà ba bibon wana esengaki il fallait basala nga opération mais lokola papa azaki na voyage tozelaki kino papa akozonga soki azongi nde bongo ba intervenir nga na ba opération tango papa azongaki esengaki ba memanga na hôpital munene. Lokola mboka tozaki pona kokende hôpital munene il faut ko voyager na mboka mosusu nde tokendaki na mission Kingoma isika ba abeba bando vanga nde place wana basalelaki nga opération oyo nazaki nango ya babibon mibale ya kati babibon wana moko ezaki na kuisi moko ezaki na mpanzi voilà tango basisi kosala nga opération nde nakomaki gravement malade tango nakomi gravement malade pene ya kokufa nde nayaki kose retrouver susu nakomaki paralysé nzoto nyonso ezalaki déclassé ata elo moko ebanda kosala susu te sauf ka mutu nde ebanda osala mvua lokola ba parents bazalaki na makoki na tango wana nde esengaki ba memanga na matadi mpona kozwa traitement ya makasi bongama betokwenda nandeka na matadi epai ba masere nde bamemaki nga na couvent na couvent toumelaki wana pendant 3 mois mpona traitement na nga kasi esimbaki te nyonso basalaki esimbi te pe bambongo nyonso bayaki nango esilaki voilà bayaki oyebisa bango na bato ya mayele baoyo bamonaka ke eza problème ya spiritualité nde bazongisaki nga na mboka na manyanga esika liboso bamemaki nga na bangunza e bakei basali nyonso basalaka kobikola solution ezalaki te sofi kaka kobikola baoyo bango babikolaki ke
Nazaki Simbi. Ba koko balobi aza mwana mai. Azuzunga. Moko aye, asepe na mbote. Ba meminga ti na bandako ya banganga. Solusyo kaka izala kite. Bango pe babiko li nandenge na bango. Loko la wayebisa bino. Omo wana bina bika. Obo luka ba nzambi ya baki Simbi. Obabisa mwana bino. Voilà, nous sommes à la qui est solution et à la qui était. Voilà, nous avons tout ce qui est gravement malade et ma casse. Et là, mon côté, nous sommes à la mouvement. Sauf que nous sommes à Pamba, nous sommes comme à qui déclassé. Voilà, ma yéle à ma parole ici, là qui. Bazaï qui sont à l'eau à vos salatés. Ma coquille paysanne à vos soustés. Roniki Lukombo, pasi memona na mwana yae, tomeka tuka tama na mwana yae. Aza mwana moko, tonyo kwa mina ye makasi. Pe espoir ezala ki penzate na mitu na biso ke mwano akokoza la nani, nini akoko sawa na vina ye. Voilà, tango bazongi na mboka, kritike koma kikoya na mboka. Kula nazaki mwana ya liboso, voilà bazo finga bapara. Pona nini kogoti mwana ya boye. Mwana liposofu kogota mwana boye. Seke boye bi problem. Seke boza sose na kindoki. Bumona kietuali ya mwana ya ngobu lingobo sakrifiye. Wala kritike zaki ya makasi papa nanga. Afinga maki mingi na mboka wana. Papa nanga ndoki. Kuko mwana kogota malamu wako maboye vrema. Ah, mais mon cher, tika kindoki. Oh, voilà, bisika tokomela ki. Voilà, tokoma ki. Kozwa ba critique. Et pasi meme ya kolia. Et de fois, so papa a déplacé. Bisika o ba yambela ki biso. Bazo maltraitenga. Surtout yo, na linga kote. Donc on a pris une place et comme il problème. Les gens, quand il y a beau manga, la vie soit au tigre, la va moutouner, tu yo vraiment. Ngaï ma boko, na simbi loupe, oyo. Na biloko, na gana zina lesu. Et bongi bobo mana bino ye. Ozomona bana ya boye bakufa no kite. Alors, tout makambo to bangi ya mukala, tutambuli banganga, tutambuli bawaku, tout ça bopito et aussi mbate. On va former nos soins à la raquette, ozomona bobo tchè na ndako. Il y a une histoire. Alors, ils allaient qui passe pour nous. Ici, quand on va parler, on voit qui est en bas monique. Ceux qui battent les bandes, ils allaient qui passe mingi. Ceux qui m'ont aidé, coucou Tangawana. Boule, coucou Tangawana. Voilà, et comment que ça la bango passe. Bah, y'a qui qu'on change, kaka. Bakoma kako bomba ngana katendako. Nyoso yanga izalaki kana katendako. Meme bango ikoma kikosala bango soni.
mais na kati ndako nde kuna nde nzambe asale la ki miracle et za ki jour moko parce que ko vanda na ngai za la ki foka ba vandi sanga pembeni ya mi ko vanda place a espace bon na kokoka te parce que nzoto ni so si sili même kolomo ko so molimo na nzambe la ta ki ngai wala tango la ti ngai et bandi ko dirige ngai na tiki mire mbala moko na vandi place ya espace tango na vandi na place ya espace kamo lima ngo e bandi ko dirige nga na nguluma tango na bandi ko nguluma omona na bandi ko nguluma boye na koyi baye ko la musanga so na bandi ko nguluma na koyi baye ko la musanga wala ti nzambe apesa ki ngai makasi oyo nga nazana yango kino lelo tango nabandi kokola nabandi kokomprendre mokili nalanda kovanda ka place moko yanga moko inikima nazozwa tai ya kokanisa nazotala baninga pui nazomitala epui nazomituna bakestion kotuna nzambe bakestion zotuna nzambe voilà bapara bauti na makoki mais nyonso esili mpo na koluka lobiko na nga mais solution ezalaki te nazotuna nzambe na sala nini na mokili oyo lisomu nini na sala tala baninga na bavia malamu baomarshe makambo oyo bango basala nga nazali imite na kokosala yango te na sala nini na mokili onza ojuste vi na ngai kozala ndenge eske so nalingi mwasi mwasi akolinga nga ngai oyo naza nyonso ifo basalela nga olobilobi baleki bakoli bazwi baresponsabilite na bango motu na motu ake epai na ye ojuste vi na ngai ekosuka ndenge nini voilà nazalaki motu moko nakoma kovivre na confusion moto mawa kolela ntango nyonso mpe nakomaki meme na point ya koloba nzambe soki oyebaki mbele otikaki kaka nabotama na nga te parceke ava nabotama namiyebaki na nga te soki nazalaka na mokili soki nazalaka te mais soki nazokomprendre onga naza nango parceke eza ye okelaki nga mais koma okeli ngai otindi nga na ya komona pasi voilà ezalaki pasi mingi mpona nga alors kuna mpe bapara esimbaki kaka te nde papa azwaki desizio ya kolongwa susu manyanga na ba 2004 nde ayaki na kwakwa aye abundani ba 2005 aye kolanda biso toke kwakwa tobandaki vi wana alors ezalaki mawa makasi mpona biso toniokwamaki na ndenge moko doava tolia ifo bakabela biso eloko kolia soki eza te tokokozwa eloko kolia te esalaki plus de 3 ans ya souffrance mais lokola mpe na mboka makambo ya mabe ya pasi ezalaki tozalaki sute na temps ya kozonga na mboka tao tokomi na kwakwa nakomaki sikoyo na posa ya kosalela nzambe kelke soi etia oyo nazalaki nango me telema lokola fami ezalaki fami pauvre meme chaise roulante ya pamba ezalaki pasi mpona nga loboko oyo ekomaki koya kobela rhumatisme forse na nga mpona konguluma mpe ekomaki pasi do déplacement na nga efoka chaise roulante me ezalaki pasi alors nzambe lokola aza nzambe ya mawa ayaki kotushe motu moko marge akabelaki biso te mais alobaki bolukane fiske ata moke komsa napesa bino chaise roulante oyo nde papa alukaka na ta wana 20,000 francs apesaka motu wana na zwi chaise roulante ntango kaka na zwi yango nadesidaki mbala moko nasalela nzambe na ba 2010 nayambi jésus christ comme seigneur sauveur nabandi kosalela ye mpe na 2011 nabandi koyemba
Yoko zala wapi Moninga nanga Dabo yesu akuya Ukamataba oyo Yoko zala wapi Moninga nanga Dabo yesu akuya Ukamataba nene Yosa kota En 2012, le 25 décembre, nazwaki baptême na pasteur nanga Paul Grace Bambikila. Voilà, tango na saleli nzambe tokomi na ba 2014. Voilà mulimo nanga ezalaki suna kimia te. Na banda ka koluka ko déplacer. Bapara babanda koyoka mawa. Ah, na etia oyo tokotika yo kwende vivre ndenge nini. Déplacement na yo ezala ndenge nini. Et puis tango kokende kuna nani akoyamba yo. Voilà nga na décida ki kaka na voyage. Na yebisi bango na avec foi. Keza na batu baza kuna nzamba bongisi. Ba oyo bakoyambanga. Voilà, tina yaki na matadi na 2015. Na yena matadi na komela ki nanda kwa tante grande sœur ya papa aza grande sœur moko oyo alinga kabiso mingi don tata mwasi moko alinga kabiso makasi bayoka na mingi na papa me nazala ki maltraité na bana na ye ya basi voilà mkolo mususu babenga na biso zaka ba 21 boyo bazo bengana Puis moko ya mwasi meme koma na ponya koloba. Kende na yo. Poti oza wana na otika la peko sali lange loko te. Mengali lobaka ya suka na yebisaka ye. Ezangande mutu na kosunga yo. Nde lokola na yaka na mombongo moko ya muke. Ide na nga izalaka na naluka na etidie mboka matadi pui naluka. Na somba mwa biloko moko na balo laka komsa naluka garanti. Nakiende kozwa esika yanga moko ndenge na yaka na leki me lokola ekoma ki na bima presse presse voilà na bima ki mbongo wana na zwila ki yango ndako voilà pona zwa meme tan ya ko resir na matadi awa ezala ki pasi parcours na nga miziki pasi makasi alors pasi nzamba pesi grâce Mais batu oyo bakoki kwa puyenga na grâce wana bazala kite. Mais ezaki na kolomoko nzamba simba ki ndeko Emmanuel nazubenga kaye ndeko teme nazubenga kaye maître nanga nazubenga kaye maître nanga et puis aza maître moko amotema malamu esuki kaka te Naiemba naye pona yebana na mukili. Mais azo connecté nga pe na ba relation oyo pe ko ki ko sali sanga na vie. Yes. Ya o sali singa. Ya o lie singa e. Ya o senga bola. Atanisa ki na zo kufe. Yeso sale linga bola. Come on! Kanisa kina zoko kate Yeso sale linga bola Mayo yona koma kina suke Yeso sale linga bola Nakoma kina ponte ya kufa Yeso sale linga bola Mayo yona zala ki paralize Eklase nanya koka kikotala Voilà les loyaux. Ikabonanga déjà batu ba découvrir yango. Marge nanto zui ba partenaire te ba membre de soutien ba producteur oyo ba koko produire biso. Mais quand même déjà na grâce ya papa Emmanuel maître nanga déjà na zoye ba na puis implice e bandi déjà komona na nzela musique.
tika nzambe akumisama parce que dozaki mezana na espoir pona eloko wana te en tout cas muna kumisa nzambe na nzambi yaye ana sadila beto na mwana yaye pomundi makaveko teto meka atuka na mwana yaye ke mwana yaye lenda sala ba mambo yaye ana sala tangu na banda kotanga biblia kotanga mingi biblia ndena yake ko comprendre mission nanga awa na sia tango na tanga ki mkanda moko iza na Jean 9 na premier verset na iko tanga histoire moko iza wana Jésus azole kana ba ye koli na ye ba mona ki mtu moko azaki aveugle abota ma aveugle voilà ile kela ki ba ye koli akoma ki meme na point ya kotuna ba ye koli kotuna Jésus mtu oya sala nini po abotama aveugle asala nini est-ce que asala lisumu ou bien ba parana ye ba sala lisumu po abotama aveugle mais Jésus azongi seli bango ye asala lisumu te ba parana ye pe ba sala te lisumu te mais soko moni abotama aveugle ezali pona kolakisa misala ya tata na nga polele zali pona kolakisa munene ya nzambe na sia tangu ndena yake ko comprendre ke nzamba tika kinga na salela ye na eta oyo po atali sankembo na ye na sia tangu oyo parce que na yeko tala ebele to bota makina bango bazalaki bien bazaki na ba famille moko riche mais si bakufa ba histoire sila menganza mbazo gardenga quel que soit été oyo mais azo gardenga kino lelo voilà na yaki ko découvrir que nzamba linga kina sale la ye na été oyo po milimo bato ebele ebika na comprendre que yenda linga kina sale la ye na été oyo voilà na ye bisaki ye azo nga en charge musala oyo makolo na ngai ko kiko sala po na zwa mbongo nzambe a récupérer makolo na nga oye asala na isika nanga bisika oyo maboko nanga ekoka kosala pona zwa mbongo nzambe azwa ki meme maboko nanga po asala na isika nanga voilà lelo oyo meme bato oyo bafinga ki bato bamona kinga ilo kwa pamba voilà lelo na komi na valeur na miso bato nazosongisa meme merci na bapara nanga lelo oyo tootala mama aboti mwana mwana azaya normali ya kitoko me ake abua kina kipoto mengai na etia oyo nazalaki nango kelke swa bizarre na komaki nango bapara nanga balembaki nga te basungaki nga kino bakomi na tango voilà lelo nazosala fierité na bango nanu to resir te me ata 100 francs deja bazolia yango nazo sale la ye na église la bonne semence grande SNV Mikondo et pa ya papa nanga Samuel Mayala nalingi ko annoncer na biskani oso bozolanda biso na monde et nzamba sala ka ererete et nzamba kotikala ka kozala na torte ata mkolo moko nyonso asali ezana tina nango nyonso asala ezana role nango ezo sala na sia tango oyo bati mususu moyi ezo sala bango pasi mezana bilo mususu po evivre ifo moyi ezala ba mususu bute sala bango pasi mezana bilo mususu po evivre ezali butu fo ezala toyoke ezabani ya mususu ebomaka so liye yango kufi me teko découvrir que ezana maladi mususu po obika ifo basalela ni ama wana voilà ezana eloko moko te oyo ezana se atango oyo nzamba sala na ere nazoko encourager na bandeko na nga bandikape quel que soit état ozanango komi mona pamba te lokola nzambe azotika yona noza la mvi lokola nzamba tiki na nupema wana ezala pema wana eza miracle o nzamba kosala partir ya pema wana oyo zo pema nango
kozala na désespéré te ba o ba kozala désespéré ba o si ba kufi mais biso lokola tozo pe mananu kozala na désespéré te et puna zo biso yonde konanga handicapé kotale la te ni mama ni papa kotale la bato mokili te tale la nzambe quel que soit été ozanango tale la nzambe Nzambe lokola tika kiona mokili asili sakite nyonso ya yo azana reste oyo ya tika kati na yo kanisa yango malamu reste wana yango salela ngai satana akanisa kiete tango lembi singa maboko makolo nde sili nzoka nde abosa na kimunoko vala munoko oyo yango nde ezosunga ezo sauver bato ebele na se ya tango peut-être nga nazoloba eza munoko peut-être yo eza maboko mususu peut-être eza mayele mususu peut-être eza misu kanisa reste oyo nzamba atikela yo yango nde kosunga yo na vie ndenge moko ngai pe nazondima ete na nzela reste oyo naza nango koyembela ye voilà yango nde ezoganga ezoningisa mokili mpe ba difficulté o libota za nango lelo lobi ekozala susite nazo senga pe na ba parents nyonso oyo baza na bana o baza na ba défaut bandikapé bobomba bana wana malamu parce que nzambe aza na histoire moko ya malamu na kati ya bana wana mwana mosusu ozo néglige ta mosusu ye nde akozala Joseph likonzi ya famille voilà bobomba bana wana malamu parce que lobi na bango mutu ayebi yango eza nzambe Père, nous te rendons grâce. Merci pour la vie de Ronique, Seigneur. Je sais une chose, tu fais toutes choses bon, ô Dieu, seul pour démontrer ta grandeur. Dieu, tu prends des choses viles pour confondre la sagesse des hommes. Tu es tellement merveilleux, car tout ce que tu crées est pour un but. Merci pour la vie de Ronique, à toi la gloire et l'honneur. Je te bénis pour lui, au nom de Jésus. Et que ces opportunités, oh Dieu, touchent à sa destinée. Au nom de Jésus, Père, il est là et il dépend de toi. Oh Seigneur, je recommande ce concert que nous allons faire ensemble. Et par sa voix, des gens seront bénis. Et par sa voix, le peuple va te rencontrer. Et aussi, Père, ta gloire sera répandue pendant ce temps de concert. À toi la gloire, nous te promettons de te rendre toute la gloire et tout l'honneur, car nous croyons en toi, au nom de Jésus. Amen. Frère Ronique, on peut aller. Cet homme de Dieu m'a beaucoup touché. Il a la grâce de Dieu exceptionnelle. Le jour où j'ai chanté avec lui, je me suis dit, Dieu, par moment, je manque, mais je me plains. Jamais pour notre plus jamais. Parce que quand il chante, il oublie son état en fait. Mais il se rend compte de la grâce de Dieu sur lui. Quand il fait ça, mais là, yo, la sonne, non, soit ma voix. Et fais ça, mais là, yo, faut pas moussa pinzoli. Pinzoli n'a qu'un guisangala. Jésus. Efeza melayo, obi misanga ronike, na miswa bato yeso yo, na elo kwa pamba, obi misina na miswa bato, na pesa yo nini, na yoyo babuanga na fulu, obi misina na miswa bato, na pesa yo nini, efeza melayo.